Alors bana mama, mbote na biso, mbote na bino nyonso, napesi bino bambote. Alors nalingi na rectifier eloko moko, video moko nasalaki mpona Asha Movoto, na supprimer video wana. Alors bana mai moko babengi ngai na Angola, bana mai wana babengi ngai na Angola, babi Google lisolo ya Asha Movoto eza nango makambo moko esi baboma na bango moto, ma lisolo yango esi eleka nango mpe baboma deja moto, makambo yango mpe esi eleka, ezalaki mwa baerreur kaka ya mike ndenge ezalaka ozotinda mwa video, ozalaka na video no moko boye ya yo moko, yokanisi otindi video wana, olingi otinda foto moko, olingi otindi masolo moko ya mabe. Alors ntango ozoluka osupprime yango, bato esi batalaki yango, donc eza faux dossier, faux dossier, faux dossier. Na supprime video wana. Et puis bana mai wana Angola bayebisi nga, babi Google lisolo wana ebimi mpo Asha aye na version oyo oyo yo oyaki nango ya makambo ya Wake Up ya Koffi Olomide na Papa Wemba. Bato basepeli te, na ye moko Koffi Olomide asepelaki te. Yango moni babimisi dossier wana. Anga soki nayoki ke lisolo yango Koffi aza na kati, na supprimer video wana. Donc Asha Movoto, na retire video wana parce que banguna moto babimisi yango, eza banguna moto babimisi lisolo wana. Mpo na nga elekaka te, nalingaka likambo ezala omoni lisolo ya papa Mike eza lisolo moko oyo ye moko akoki kojustifie, bato mosusu te baye nango, ye moko moto ayaki kojustifie, mwasi mpe ye moko ayaki koloba. Mais oyo yo Asha Movoto te moto olobi yango, mais bato mosusu moto baye na lisolo yango mpo bapimante mpo nini olobelaki Koffi Olomide makambo ya Wake Up. Nga mpe nalobelaki Koffi Olomide makambo ya Wake Up. Donc de ma part na supprime video wana, eza droit na nga ya kosala video même mpo na Kabila, même mpo na Macron, même mpo na Asha, même mpo na Wera. Soki boza ba homme public, na kosalela bino bavideo. Ata okei wapi, omati wapi, soki oza kaka homme public, na kosalela. Soki oza no homme public te, nkombo no bayebi na bango yango te, na kosalela na ngai yo video te. Omo ofuti ngai mpo nasala yo, bango basalama deja te, ofuti nga nasali yo. Laurent Sokoko afutaka Boketshu te, bamituka, bambongo mpo basala ye, basala ye. Nga mpe soki oza na besoin nasala yo, ofuti nga, soyez clair. Donc Asha, nga nakoki kosala Asha te, asalama déjà, vous comprenez? Mais aza homme public, aza yo te, aza ye te, azali homme public, moto nyonso ayebi ye, yo bayebi yo te. Donc nakosala video te mpo na yo, mpo bayebi yo te.